Oh, tu sali cahier de charge. Nde to boy. Ba chinois. Ba ye kokota. Ba exploité biso lokola nde kwa lobi wana. Seka ya meta ba okyo sa matière combien. Et puis matière bazo zwango e ko sa mosani na Congo na biso. Matière bazo zwango e kende chinois ko ya kuna pauvre a komia ba bwana Congo azongirishe. Mais biso to tikali na bo profete na biso. Siko bo biso to gagner ni. Yango tomoni ke to lingite. Chinois alobi a exploité biso non na neva. Plus si c'est qu'à mettre un sien crédit. To boy. A délocalisé biso. To boy. Chite d'exploitation na bango. Bako exploité wapi. Eza wapi. Na ma ito na moki. To boy. Et puis ba beta biso c'est 4 km carré. Ko exploité biso ba osu ki la wapi. Sinon, tu es un chinois, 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 tu To kondimate ke ba délocaliser biso ba tinda tinda biso bisika mo sou population lo kokomia. Alors o komi nde ba twaza na zam. Or soki programme pende za la kike. Honorable foste to enga ko komawa. Public yango yango yote. E kende wapi? Liambe e liambe de to kende wapi? Nde loko wana papa to boyi ba chinois ba exploiter biso. Tango mama dimtate akoma ki awa ngai na tuna to tuna ki ebwe mama. Ondimi ke mobali oyo Afanda kanabasite abala mwana nayo. Chinois atongaka. Yebi sabiso ndise moko na province ou bien na territoire moko chinois kende a exploita kuna pe atongi. Ezate. Et puis libala ngo ya moseko na biso. Toki akobeta ngo sika mosusu. Dernièrement to lobaki ke na chef de secteur. Na bango ba chinois. Équipe nyonso ezala ki na monganjo ekitana no si terrain. So qui libala to beta na bango ba ya kite to boy bango to boy sou kanabiso eza ke liambe za ya kote kate pona ba chinois to boy si bino bozali so qui koluka ke boy spatel liambe bo tele mela kongwe kota ezwa matière na biso esa la mosana kongo na biso po biso to kobika bana biso pe ba kobika wana po si kwe kende sika mosube kobika ndeni papa eloko anande biso to tele mela. Merci. Nasuki bon. Merci.